Naluka na place navanda. Nzambe, nakoki eloko te. Nzambe, makambo ezalaka nde minene boye. Nzambe, babomie. Boyoka lokuta, boyoka lokuta ya bato. Etali bino. Makambo ya nde minene boye. Bellevie atinda Décor atiela Jérémi poison, la famille. Décor aboya na ye. Nzambe, nzoka Bellevie atinda bato basala basali boulot. Glodi, mama na nga, makolo poussière, ndoki ya makambo ezoya na internet, makambo ezoyinda. Mama, sorti na nga ka nde nayebo mpo na oyo osala mpe live na po nakoya kosala live na po mpo nazwi mwa pause yango na mosika, place naye kosala nini mo boye na maison mo boye. Donc profite naliaka a so nasisi mamo, nazongi na mosala, nake naolia no na Macdo, naoya na pokwa. Makolo poussière, ndoki atinda Décor asala basale boulot. Makolo poussière nde bomonaki wana, alingaka moto ya Jérémie ezala na se na ya sila tellement amonaki Décor akomi kokende, bakomi basola na bango bien na Jérémie, akomi mpe kokende rare na baga. Bandeko, bolike video s'il vous plaît. Zela natala balike. Sara Tola, tika biso toyoka lokuta na bato oyo. Bolike video s'il vous plaît. Mida, live na yo toa nango mobimba ka e okotisi biso, tozwi. Kobanga no te, kobanga na yo te. Live no toa nango mobimba ka e yo okotisi biso, ozwi. Moto atieli moto poison, sikoyo botiki ye mpe bwana lokuta. Kati na nkolo, balike eza te. S'il vous plaît, tolike s'il vous plaît. D'accord, ozo devoir biso baexplication, bapropos Mida aza kotenir, s'il vous plaît. Naolia no na Macdo, naoya na pokwa. Makolo poussière, ndoki atinda Décor asala basale boulot. Makolo poussière nde bomonaki wana, alingaka moto ya Jérémie ezala na se na ya sila tellement amonaki Décor akomi kokende, bakomi basola na bango bien na Jérémie, akomi mpe kokende rare na bagage, mpo Décor azalaki liboso te ndenge aza sikoyo, akomi kokende mwa rare. Nyonso. Liboso andoke mwa rare. Mpe bayaka nango te, bandoki. Ntango sikoyo Décor andoke mwa rare wana, makolo poussière atinda Décor asala basali boulot, mpo asalaka yango kaka na Décor te. Décor mpe na asala nde nango te, ezali mbala liboso. Décor abi non, nga no naboma motu te, nga no natiela motu poison te. Yaya, nzoka mpe Jérémi poison azalaka nango na liboso. Yaya, kaka mutu moko ando auta faye maboma oyo tourne pa Jérémi, ye moto atielaka Jérémi. Belvi mpe ka moto apekaka esko epa Décor nde esimbi te. Décor abi non, Jérémi c'est mon frère, nakoki kosala sale boulot wana te. Jérémi aza frère na ngai, nakoki kosala sale boulot wana te. Donc ntango wana ekoyoka basoupçon ke Jérémi aza na poison, bazwaki poison. Yaya, kama kopuse moto atindaka eza mpe ka mutu toboyi na biso kotanga kombo. Yaya, asalaka mpe na faye. Ande koya mpe pa Décor, boyebi, ando ya mpe pa nani, pa Jérémi kosala bagage, boyebi ye mpe. Ye moto ayaka na poison autango mpa makolo poussière. Tour ya Décor nde Décor aboyi. Décor abi ekosimba te. Décor abi ekosimba te, nga jamais nakoki kotiela nani, Jérémi poison, jamais nakoki kosala basali boulot wana, nakoki jamais kosala basali boulot. Ye omona bacomédie bakangama mpa makolo poussière kuna, bebe. Na Kinshasa, otiela motu poison, opesa motu poison, ke etiela motu, otika ye et puis yo mpo garder secret. Lokuta na bino eza makasi. Biti na bango ezalaka nini, ya nzoka bakenda kosala. Okokinga te lelo, olembi ngai. Bakenda kosala basali boulot. Décor aboya na alobi ngai de un nasambelaka, de un nasambelaka. Famille libota, nga nayebi place Mida avandaka, nayebi place bandeko ya Mida bavandaka. Vraiment. Tadi ayebi Mida bien, ayebi yaya bamida. Omoni mutu soki ameki bino, atie bino mosapi na lisu, bino faut botobole. Bozongisela ye mpe. Mida azokosa. Mida na ese baza bato mo bakosela bato makambo na yo, oloba. Famille na bango ezali, famille ya Mida ezali place ya na avandaka, eyebani, toyebi yango bien, po Mida azalaka likango ya Dona. Dona ka oyo tosalaka ne bémission, papa Dona Koni ka Dona oyo boyebi wana, tosalaka ne bémission. Azalaka likango ya Dona, toyebi yango. Bamakambo ne eza mpenza ko eza. Et puis s'il faut reporter plainte, boporter plainte bien na poto. Bellevue akendaka poto ti. Ye faut approuver makambo oyo Decor ayebisi ye ya kotiela mutu poison. Eza azofinga mutu te. Omoni kofinga mutu eh. Neti na ba réseaux sociaux tokomisa kofinga normal. Mais koya koloba ke atindaki mutu atiela mutu poison. Lokuta na lokuta. Il faut olakisa mutu atielaka Jérémie poison liboso. Il faut bimisa ye. Molangi ya poison bapiaki okende kotiela Jérémie. J'espère que loko otiela Jérémie to obomba preuve wana eh, ya poison bapesaka yo pa Bellevue. J'espère oza nango. Aza nango, aza na ba preuve. Azala nango pe nde na maboko. Ka nakoki kosala makambo oyo te. Naza mwana na Nzambe, nayokaka liloba ba parents na nga basala njakomba, nakoki kosala makambo oyo te. Decor aboya na ye kozwa poison na kotiela Jérémie. Ba mama yango omoni ayina decor ti bazokosa bino decor aa na suspension, decor aza na suspension ndeni a famille iboma te a mwana bino te a acteur bopesa suspension, bopesa nao Marie Helène suspension. Ba mama bozela eh. Mida yango decor alobaki eloba yaya na nga Sila, tout le monde est hypocrite, c'est que amoni ya minene. Mama bazokosa ke bapesi decor suspension. Decor aza camarade na bango te, aza mwana bango te, baopesi suspension ndeni aza na ye acteur. Makambo ebandaka ye na Bela na privé. Po ye azalaki pena bebe chéri ya Mako Poussière Decor. Donc Mako Poussière asalaka ye bongo, akomisi ye bebe chéri parce que ayebaki ye pena osala mission yango kitoko. Yaya alobi nga mission wana na osala te. Mako Poussière a écarté, atiaki esu na ba film te. Oh, tovanda tomoni likaku kakwa ya Canada, mwasi ya Louis de Funès oyo mobali nazalaka zolo elingama na ba moustache, Louis de lokola Louis de Funès. Yanga kutu aza na ye, ya yo azali. Likaku mwasi ya Louis de Funès abandi kosokola décor, nzoka poison bapesaka ya tia mwana boya. Lokuta, omoni ke ozongi kaka na émission na nga. Akoma kotinda bato bafinga ye, akoma kotinda likaku mwasi ya Louis de Funès, ba moustache etonda na zolo, ba moustache ya ngai ya ya yo wapi yo ndumbo ya Mida o nayebisaki yo nga na oliesa yo ti na fin du mois ya décembre. Lokuta nyama ndoki ndumba ozui. Mama nayoki nzoto malili na binzambe yaya decor nzambe apa decor mpe abombaka te makopuse tia otinda bafinga eh. Nzoka makambo eza ndoki bongo oyo Jérémie makopuse ayebeke decor oyebisa Jérémie decor mpe abombi te, alobi tala mwana mama aza mayele, bato bayaka poison liboso oliaki kaka bato alifami maboma nde bayaki kotiela Bellevue atinda ye bango, ngai moko kutu bebe chéri na ye atinda ye ngai nasala sale boulot, naboyi na nga na osala sale boulot wana te ndenge eza boye na minute oyo tooloba na esu te mpona boyaki sale boulot na ye ya otielo poison. Bana mama makambo eza yango mona ba comédien na biso misu baloba na bango te ya baza na makambo ebele me batalaka ata balobi moto ondima aza na ye te, ata balobi moto akondima bango aza te, ata balobi moto ondima bango aza te. Ba comédien na biso bazalaka na makambo ebele, yango moni même Jérémie azali na ba problème ebele. Ya maison d'android wana ezalaka ya lokuta te, ezalaka ya solo. Makopusere apekisaka maison android bafilme Jérémie zoom akosa te, mais tellement Jérémie akokani koloba te, avandani kaka yaya makambo ya minene na oya na pokwa nakoya kovanda. Mama Afrika boni Mida, j'espère Bela moto aboma Dadi Dikambala, mais oui ekozanga ye te. Lokwa Suzi. Mida ozwa mafinga oyo wapi? Nakota cours du soir ya mafinga, natangela yango ti natangela yango mo te ka émission mo nabeti mwasa mbwa mwasa ya Louis de Funès, papa moustache ti na zolo omo te ye asali 50 video ngaka nanikaki ye ka moko. Donc moko wana. Naniki yo moko Mida, nga naniki yo moko. Ofandaka na fenêtre otalaka ngai Mida, yo ofandaka na fenêtre oyaka ntina na live na nga. Nga soki nake mosala na ye kozonga na osala émission Mida, soki nga nake mosala nazongi na ya na droit osala émission. Oza ndumba yaya, oza ndumba, oza ndumba, ofinga mpe décor wana, oza ndumba, oza ndumba, ndima oza ndumba. Nga nde mutu nadokisi yo parce que ozo se référer kaka na ngai. Nga ozo se référer kaka na ngai Mida. Eh, zoni akima yo, kasi asiba koka ya ofele, akosiba yo ya ofele, obala o te. Akosiba siba yo, akotika yo, akobala o te. Akosiba yo, akotika o te, Mida. Ngai yo mwa ozoliesa, nazoliesa yo. Lakisa mobali, yaya. Nosa molongo te, parce que naka na ine. Lakisa molongo, lakisa nde mobali, lakisa mobali, yaya. Obanga nini yango? Obanga nini? Lakisa mobali. Ngai kutu mobali na ngai aza mokolo, aza na age na ye, aza na bapoils partout na se ya mapeka, na makata, ti na zolo. Ya yo aza wapi? Ya yo aza wapi, Mida? Ndako eza ya nga. Yo ofutaka ndako chaque mois, ofutaka ndako chaque mois. Ndumba, libolo polele, ofutaka ndako ti omoi nde naliesi yo, eh? Omoi ndenge naliesi, oko kotanga nkombo na nga lisu te. Yo okozwa mikolo nyonso. Je suis venu pour prendre rendez-vous pour que vous me livrez le maire, s'il vous plaît. Yoka français, je peux pas le ndumba, nyama, masoko libanda. Et le quoi là? Le quoi? Yoka français ya kindumba, basibisibi ye nzela, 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 nzela. Omoni nasakani na yo, eh? Omoni ndenge nasakani no, Mida? Nakosakana na yo, nakoliesa yo. Omoni nasakani na yo. Ben, je peux chercher quelqu'un pour venir chercher le miroir ou pas? Ye, yoka français, français asali te, nyama. Luka ata mobali. Ben, je viens mercredi à 14. Bino ese baje na bino yango wana. D'accord. Ben, merci beaucoup. Ben, il est toujours là et pourtant j'ai acheté. Hein. Pourquoi vous avez Ese mpe akosaka. J'ai déjà payé, pourquoi vous avez exposé ça? Bamenasaka bango. Ben oui. Tika makambo bamusicien. Ah, c'est marqué vendu. Aza lokuta mwana. Bango na ese baa ndenge moko. Bango na ese baza ndenge moko. Sara, tika na yo. Ndoki ya ngai, mama ya ngai, mobali na nga aza mobali na nga. Ndako eza ya nga, ya yo eza wapi? Ata fenêtre tomona te. Oza ndumba, yaya, oza bulawa. Yo molaso, mwasi ya tioko. Yo so tolongoli kaka tioko, tomona ndenge okoma. La famille, français kitoko mpenza, ya solo. Namoni ero nde français ebongaka. Wana français, wana français mitakatano, wana français. Yo ndumba o, omoni naodokiso mutu, naodokiso mutu Mida, nakodokisa yo mutu. Olukaki rando, lokuta na bino na ese. Ese akosanga kaka bongo na série ya Tendresse. Ese akosaka abongo. Soki Tendresse te, ngambe leo nazalaka na baproblème. Lokuta, nyama, poison, poison. Mpo nabetaki bino eloko wana lobi yango, boye kokosa lelo ati ngai nayebi baje na bino. Ngai mosusu Sara Tola nde ayebi te. O baje na bino, ngai nayebi, yaya. Ya mosusu Sara nde ayebi bino te, yango azomona mpasi ya koloba. Ngai nayebi yo na ese, boza na bakambo moko ya lokuta, lokuta kaka ya ngai ya moustache, yaya. Ngai naotiela bino kaka foto lelo, bokozwa yango, bosala yango baémission ata 1500 ya ngai, yaya ya ngai. Ndumba, nyama, libolo polele. Loba nde libela, ozokosa bao bandimo baza bazoba. Loba libela, zoba, zoba, poison. Elongo ntango ofingaki ye, yo nde ndoki, mama no ndoki, tata na yo ndoki, masoko ya mama na yo, zoba, zoba. Bato bandimo baa bazoba. Ata soki ofandi, lakisaka ya biso preuve. Bokosaka ya mikuwa ndenge wana, ya mikuwa bokosa. Zoba, zoba. Sita azobota te, mobali ake kobota esu na mwasi mosusu kuna na ozona, azweli ye ndako. Lokuta, toyebi bino. Nga nayebi bino tellement trop. Mida Rizibula asiba koti lelo, me akotika lobalo te. Osaka na famille maboma. Biso tosaka na famille maboma, me tozwaka salaire. Mi toza some oyo nalinga balive na yo, nazoya kovande. Ndako ya ngai, ya yo ata fenêtre toyebi. Azalaki malade. Luka ata fenêtre ya ndako totala, tomona ata fenêtre ya pamba. Bokoka kosala bandako na bino te kwani? Mpe tosabolaki epe te, ah te, maa top te, maa top te, nakokosia maa top mamu te, maa top te. Bokoya komona ye na miniature. Zoba, zoba, lokuta eleki nzoto. Bokosaka kaka mikuwa mikuwa, azalaka lele boye na boye, lelo ekomi poison. Jérémi kasi alakisa poison na Kisasa, batielo poison, oyeba moto yango osala te. Zoba zoba, bio nga nasaleli yo, ozosala émission tous les jours, yo so osali live, nga mpe na yo osala live. Amasungula zapi amasungule, nayesaki yo komelanga na oyo na mboka na yo te, totambola nde na yo fo nasomba bilamba. La famille, amasungula zapi. Bato moko lokuta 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 lokuta. Live na rediffusion, komelanga mpo tozala na yo na oya vacances. Important tozwi. Vacances na oya na mboka no, na oya vacances. C'est ça, bapropos très important tozwi yaya. Toza ta na ntina lisusu ya bamakambo wana mosusu te. Sara Tola, continue mission na yo, nazoya. Zoba zoba. Komelanga na. Poison poison, moto oyo ajemi wazo poison, osala nini? Komela ngai. Badakosa kutu baza bato. Oza na ta planning so na ya banani baza mon planning, si je finis à quelle heure? Zoba, nga na ozongisa nde kala bamessage na bino imbwa. Te, lelo samedi te, lelo vendredi, pardon. Ndumba moko. Omoni babiloko. Nga alakisaka ndako na ngai yaya, bongo ya yo eza wapi? Okende nango so nde nini? Bellevie, kitisa bachaîne na bano, babandela vie ya zero. Nalelisi mutu na TikTok. Kitisaka bachaîne na bano, babandela vie ya zero. C'est ça, babandelaka vie ya zero. Bafoto ya Bellevie te, Bellevie aza na monopole okitisa bango bachaîne. Ma oui. Kitisa bango bachaîne, babandela mpenza bavie ya zero. Nayebi te mpo mwana mwasi mpe mosusu mpe oyo alekisi akomi opianga kanda mpenza. Ya zero. Babandela mpenza ya zero. Je pense que bacomprendre que loi ya YouTube ekangaka elongi te. Voix ya yo, émission ya yo, otie elongi ya mutu te, mais badéclare émission na yo. C'est ça. Eza diffamation. Bazwa kokosa, bakosaki ya mikuwa, bakosi olele, ekomi lisusu poison. Jérémi batiele poison kaka na mboka wana aza wana. Et puis mutu neti Décor, association na Décor, boni bino lokuta makasi boye ko, hein? Awa bakeo makwakala asali yo kaka jour yo ozosala baémission, le jour mpe nga na osala. Soki osali na ntongo, biso toza butu. Na ntongo na nga na yo osala, so nakie mosala na yo, ozonga na kosala. Mida oyo ndako eza ya nga, so na bino ateka yango lelo oyo, na oteka yango, nga moto noza prioritaire. Ndako oyo ezaka ya nga. Mama, tozoyoka. Ocomprendre lokuta na bino wana, kokosa ya Bellevue, makambo ya nyonso. Lokuta yaya, esi akosanga bongo, botuna Tendresse, azokosa yaya, bondima na bino te. Te, wana tournage ya lokuta, wana tournage ya lokuta yaya. Bato basala émission, baoza mpona moto aza mabe mpona ye, abendaka ye kaka. Nazoka kanda mpenza. Mida ndumba pamba pamba oyo aba mpe na ntongo mpake nasali 4 émission, yo ozosala na ntongo, ngai naosala na butu. So yo osali na butu, ngai nasali na ntongo, c'est normal, c'est normal, c'est normal. Yo ozalaka na ntongo, biso tozalaka na décalage ya 7 heures, 8 heures. Ngai naolakisa ndako na ngai, nasalaka na kati ya ndako na ngai. Mais bino siko bobombabomba bilongi, bobombaka nini? Bobangaka banani? Bino bobanga banani awa? Bino bobangaka banani awa epa na biso? Toza biso nyonso esika moko. Bobanga banani awa na ndako oyo? Ndako na nga, kiti na nga, bamesa na nga. Yo ozobanga nani? Yo Mida ndumba, monoko solo oyo. Yo kasi so olobi bongo nde biso tokoboya Bellevie, ata bolobiki abomi mutu na masasi. Zoba zoba ya solo te, lokuta yaya. Bino ondima mi nani? Mida wana, mida moto lokuta, lokuta wana. Zoba zoba, mosenzi. Bino mpe bozondima na bino. Bazokosa na bango yaya, bondima na bino te. Mida na ese eza association moko bayebi kofonde banana, bayebi ofonde l'histoire boye, bafondele oyo mpenza koyo histoire, bamonte yango kitoko na baétape bani, bacoupe rate action tout. Bandumba wana mibale wana, rizi ndumba ya pamba pamba, monoko supu ya rizi oyo. Mobali ya monene Mida tenir mpenza. Est-ce que bokoki ko s'organiser te na ba tonton Yams bo porter des corps bayamsi bazoba mosusu bayamsi ba preuve eza wana. Yamsi wana zoba wana mangundu ye Mida yamsi wana ye decor ndenge aza en communication na bango ba Mida donc ezosala biso mpasi mpenza. Azokosa, bondima na bino te. Akende na bapreuve oyo na biloko nyonso Mida alobi. Nga mpenza soki nazalaki na Kinshasa, Nzambe, nga na ngai nasala yango mpenza. Eza mawa. Nga mpenza soki nazalaki na Kinshasa, nga moko mpenza nangaki na se porte garant mpenza mpona Nga naza nanga capable kosala eloko. Mponi kosalire moto boye mpenza? Okipe na nga yango te. Ese bokoyokana pena te, bosangana pena, baporte corps plainte. Mida, lokuta eza. Porte Mida plainte na Poto. Mais oui. Soki aporte plainte na Poto. Mida ndumba na kindumba, Mida ebanda nango, banda na bamusicien. Et puis aotikala. Asala tuselo, abala ye, asibisi ye boetitititiki kanda wana, akomi kofinga ya mama ya Sele o, Sele o, Sele o. Eza pasi mpenza na mawa na motema mpenza. Lokuta. Biso tolela na Nzambe na nguya mpona siko Belfi asala bacomédien oyo nini mpenza. Akokufa te, bango nde bakokufa, bakosila na kokufa mpenza. Mida wana kokufa kala te. Mama ya miso etangi nga mpenza. Longwa kuna, mama ya miso etangeloni eloko ya lokuta, lokuta wana boli bondima. Yaya, oza na place ya bato, oza na bato. Allo Anya, naza na live, ongoleka. Lokuta makasi ndenge wana. Seke yo benga na live, benganga nsima, pardon, na live nakaiti bato baobenga, bazo intervenir heure moko. Lokuta makasi, elongo ya mikuwa, mikuwa, mikuwa ya lele, ya lele, ya lele lelo lisusu. Ngai ndeko, oza place ya makelele makasi, loba tozoyoka o. Allo? Allo? Oui mama. Allo? Mama, yoka na telefone s'il vous plaît. So bozobenga, boyokaka na telefone, kolanda na televizio te, yokaka na telefone. Allo, bonsoir mama. Bonsoir, c'est Mexa. Oui, allo, bonsoir. Allo? Yango nalinga otia batelefone te, pesa yanga kanda. Allo, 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 ozoya kolanda me. Allo? Otie ozolanda esu nini? Mama, s'il vous plaît, kanga na télévision te, yoka biso na telefone. Ozolanda na TV pourquoi? Yo obengi na telefone. Naolanda te na TV, mama. Te, kolanda na TV te, parce baretour ebanda ozongela biso awa. Yo obengi awa, kolanda na telefone. Kuna na TV eza na retard. Oza déjà en direct, tozoyoka o. Ya nga nalingi nasolola mokie. Nalandi vraiment banda na ebandi, nakoti na katikati. Mama, nalingi naloba na bandeko nyonso ya famille libota boye: tozala focus, tozala mayele. Voilà. Mama Sara, biloko ya bacomédien oyo, nayebi te soki famille libota tobandaka kosutuka, mais personnellement nga nalingi nayebisa toute le famille du libota du monde entier, tosutuka te. Donc à tout moment motu soki neti alongwe epai ya Bellevue, bakela yango toujours problème. Il faut retour toujours la, parce que Bellevue a makambo, Bellevue aza légende. Donc ndenge kaka yo moko olobaka, mais sikoyo nalingi mpe natire attention mare na Décor. Question na ngai ezali: est ce que Décor, yo nde mutu okendaki kopesa Mida matière wana? Bamida na Ese baza bato ya lokuta, boyokanga, bondimanga. Obandaki déjà kokumisa Mida na interrogation. Soki voilà mare, soki keno eza Décor mutu asali yango, plainte il faut nanu esalema, parce que trop c'est trop. Bino bosaka na likambo ya poison, eh? On doit quand même réagir. Bazokosa. Mare, esika ozali, bamonaka kimia, kimia, mais kimia eza buzoba te. Balobaka kimia ya Nzambe eza absence na ye te. Bellevue Kandi, place ozali, tu dois réagir na eloko oyo ezalaka na wenze oyo basumbaka personnalité ya. En tout cas nga naza nanga ok, naza prête mpona bacopyright. Il suffit butu moko ya lelo. Ya solo. Il suffit ka butu moko ya lelo na sacrifie bangi nanga tosi bachaine. Voilà, mama Sara, chaîne ya Mida. Toza na biso capable ya kosala yango biso tout. Tout le monde est capable ya kosala ba copyright wana epuis ba chaîne efo ekweya. Otangi nkombo ya moto, olobeli, ata ofonde nkombo moko be chaîne nolobi na ntongo bu ekei. Mpo makambo ya lokuta boye nde biso tozoboya. Boya mpe na makambo ya verite ti. Ba imbécile, ba nyama. Boya na makambo ya verite, boyaka kaka kokosa pwani. Ezalaki olele, ekomi o nini, sikoyo ekomi franchement. Bwana ba milimu na mitu na bino. Lelo ekomi poison. Bokasi so bolobi bongo nde ba bodestabilize Belgique. Mbana, ilama aza na kimia. Merci mama, tolekisa mpe bandeko mosusu. Koporte na mida plainte. Eh, baporte decor, decor nde ye moko. Decor nde moto bapapa baporte plainte mpo baza esika moko. Tolekisa mpe bandeko mosusu baloba ye mpo toza na live mosusu na banoko, bandeko mosusu baloba. Alo mama, loba. Bino bobangela yango pamba, ngai nayebi ke bakokosela bango kaka makambo, ngai naza ata kuna te. Eh, bobangela yango pamba. Mida na na ese baza capable, basalanga yango deja. Ese asalanga yango eloko wana deja. Bongo te ke ese alingaka koya korepondre nga te mpo naza nango. Mokoka kosazarde awangani to atangi kaka kombo na nga na ndenge mabe, bomona. Tozonga no na likambo na jeunesse. Quand toi tu as eu de problème na ba mwana no awa, batu ba finga yo ezalaka ba mida eh. Ba mida na ba ese ba finga yo en aucun jour to monaka yo oyaka ko repondre to oyaka ko loba eloko moko. To monaki dejà nde makambo oyo ebandaki. Obandaki na ba pic maleme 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 okotisi makambo ya makwakala oyo bazo tinda ye. Zemerose nde kombo ni. Alors ce que je dis n'engage que moi, je m'en fous de décor, je m'en fous de qui que ce soit. Kombo ni Zemerose, oyo azala na ye wana, oyo asala ba gag. Oyo mikolo akomi camarade na ye. Ba jeux oyo décor asala, oyebi ke Sarah décor ayo amatela biso famille libota na live ba TikTok, tozosala live na biso, ba provoquer bato ti na moelle épinière. Décor aya na live na biso famille libota, awumeli na live. Tokipe te, asengi demande, tomatisi ye par respect. Mais c'est Decor qui ouvra le micro po ayokisa biso ndenge ye aojouer na Gemeros po ayobetisa biso mabaku na live na biso famille libota TikTok. Biloko wana bato bazala na live bayebi te. Amata atinda demande, afungoli kaka micro, alinga banda ba biso par respect kaka tomatisaki na live. Mais Decor afungola micro biso toyoka ndenge aojouer ye na Gemeros. Abanda oloba yo mpo oza jeune hein, po aotuka biso ti na live na biso. Alors oyo bango baosala wana, nous toa maboma te. Omoni biso famille libota na stade oyo tokomi, toyoka na biso sous mère te. Tosala mambo oyo biso eya. Parce que ba accusation oyo de Decor aki osala epa po mwana wana mwasi wana na France wana Decor moto ayebisi aloba mambo wana. Decor moto atindi ye, na mwana mwasi wana. Decor moto atindi ye. Decor na mwana mwasi wana bamemela biso ba preuve ya Bellevue apesaki ye Decor poison, ake ko empoisonner fille wana basalaka ne ba gag wana. Ayela biso ba preuve ke Bellevue ye apesaki nga yango esali ke nga nalongwa epa na ye parce qu'elle m'a envoyé d'aller. Po ba accusation wana eza très grave. Eza très grave ya koloba ke moto atindi yo ke okoboma moto. Decor a se préparer pour nous amener de preuves que Bellevue atindaki azwa poison totiela Gemeros po Gemeros akufa. Parce que Bellevue ti avandi wana vie na ye eza kaka calcul ya Gemeros po Gemeros akomi na nini, Gemeros aza na nini? Aza na nini? Akomi na Bellevue aza na tata koma ba film na ye réfléchir sur quoi écrire, comment nourrir ses fans qui oyo baza famille libota. Bellevue avanda kaka réfléchir comment alukaki koboma Gemeros to aboma Demer soki Decor, ye Zemeros aza lelo nini oyo Bellevue avanda bando calculer po aboma ye. Zemeros aza lelo. C'est Zemeros qui est en train de kosala kokomisa bango nyonso ba demeure bizengi po baluka soki Decor mwana mwasi yango akoti na monoko mingi El Santo avandi bango nde bato baluka bakomplotaka po baluka bakweyisa moto ya Bellevue parce que banda babanda Sarah bamonaka mwana mwasi wana akweyaka te Nzambe akote na ye. Nous les fans toza wana tosambelaka mpo na ye mpo Nzambe asimba ya telema kaka. Baosepela te, babandi kocomplote ye plus de 5 ans, bamonaka akomaka kaka, elle continue à faire oyo Nzambe apesa ye, atinda ye asalaka. Mitema esepela, baochangeaka ba stratégie comment la faire tomber. Et cette fois-ci baoluka susu ba faire tomber ye, tati kokoma, bakoma oluka nde baboma ye, mosolo etala likolo akufa. Eloko bango bakoma oluka siko, parce basali bastratégie nyonso, baleke ba oyo esimbi te, baleke ba ngeleke esimbi te, bake ba joves esimbi te, semeros bango nyonso ti bazwi ye decor bake osimba. Mais decor voya na bapreuve, soki bapreuve eza te, nous on va agir, parce que trop c'est trop. Trop c'est trop, c'est pas parce que famille libota balobaka te, bomona ngo neti bazoba mpo tokoyokaka Bellevue, tokoloba te, toboyaka na babiso ti Bellevue. Donc Bellevue sara mpe mbongo elekelaka Bellevue, avandi na ye, azwa stylo na ye, takoma abando réfléchir comment il va aller tuer, envoyer quelqu'un aller tuer Gémérose. Boni motema na décor na ye Gémérose na bango nyonso baza na bayebi que Bellevue ne peut pas faire ça, mais tellement ba motema mabe, étoile ezalaka kati ne, basepelaka nango te, bayaka kaka kocomploter. Ntango bacomploter, baki opesa bizengi ya bafani ya ngeleka na bacommunicateur ya ngeleka, baanalizaka te, basalela intelligence na bango te directement et ils vont croire na babêtises oyo bato baya bayebisa. Décor elongi mabe lokola masoko ya tata na ye. Talaka mwa motu ya mboloko oyo. Yebi mpe moto ngo nde azalaka ta ya mboloko oyo. Yoka nga na ngai kaka, yo kaka nga. Bino nde bozala, bino nyonso bwana baconscience ya bino tranquille, ti boyaka kokosela mwana mwasi makambo ntongo midi pokwa. Bozala baconscience so, bwana baconscience baki seke boya banyama, boya bato te, parce que un être humain oyo Nzambe asala, soki avandi kaka na baproblème, faut conscience na ye reprochaka ye na eloko moko ake osala. Bellevue abomela bino nani na comédie na bino wana? Bozala wana na bino bato nyonso, bagemereuse na bino nyonso, badeko. Bellevue abomela bino nani? Yo décor oyo boye, décor oyo oyaki awa, Ani Makwakala alobeli yo. Ani oyo n'a rien à voir na Bellevue. Tu es sorti pour venir dire de bêtises, après olongoli vidéo wana. Viens demander ce que Mida dit. Ata alongoli nga. Viens demander ce que Mida dit. Mida osala baaccusation grave. Ani Makwakala, yo ke yo na ye boza na makambo na bino qui n'a rien à voir na Bellevue, mais tu as pris quand même les Kasi banda Mida asali émission, akorépondre Mida mpo Makwakala soko akosalelaki ye makambo. Mida mpe alobi akosela, alobi na ye makambo ake ye aya kotya poison. D'accord, faut bima. Nga so botikeli nga kaka ata un mois na obetisa décor fimba, aoleka na nani na justice. Parce que bino bomona nde famille balobaka te, bomona nde biso toza bafani te, kote kuna nde baa bafani, parce que balobaka lobaka, bomona nde biso tokosala eloko te. Mais nous on fait ce qu'on doit faire na silence. Tolinga kobima te po scandale, mais toza bato tomona na kati ya bafamille libota yango ya Bellevue, bajuriste baza bato ya mayele bazali. Donc vous l'accusez de vouloir, donc bino alinga boma, alinga boma ye nde ndoki, diablesse, soki diablesse, soki nani na bacomédien. Boni mpe motema mabe wana bino eleki boye? Vous voulez sa mort, bino vous voulez sa mort, c'est akufa. Bino moko bozomona yango grave, nga naomona grave te parce que nyonso Bellevue nyonso Bellevue, vous omoni bela nde eza boye. Soki otala émission oyo, il est temps, parce que trop c'est trop. Il est temps. Bana wana baza kofinga ngeleka, ngeleka aliesa bango copyright, bakoma kobanga kokoma bango, bakoma ngambo na ye. Il est temps, il est temps, parce que trop c'est trop. Nous on peut pas se mettre là toko loba. Il est temps, il est temps, il est temps, mpo okovandaka mpe te boye. Akoki obanda obela mwana mwasi oyo oyoka na tension moke moke, komboli ata na makambo mosusu ayebi na ye ni motu na makolo. C'est de trop. Bato bazalaka na ye bayebisa ye c'est de trop. Nous c'est fan, tobi il est temps. En tout cas il est temps. Ata osali yango mpe balobela ote mpo déjà bapesa okasa motema mabe. Ce que j'avais à dire yango wana. Décor, nous t'attendons de venir démentir. Tu l'as fait avec Anima Kwakala, sala yango na zoba ya Mida wana. Nous nous t'attendons. Merci. Merci maman. Allo mama, tozoyoka o. Biso na telefone, yoka biso na telefone s'il vous plaît. Ah. Allo? Mama, kanga télévision so ate toyoka na telefone s'il vous plaît. Ok. Vas-y, tozoyoka o. Allo? Tozoyoka o. Bonjour. Masa, bonjour, bonjour. Oh, bonjour, bonjour, boloba kaka. Mbote mama présidente, napesi yo mbote. Loba mama, tozoyoka o. Vraiment, naza mpena na kanda nde naza na mai miso ezokitanga, ese eleki déjà. Nauti kokomela tati ngalapa au juste. Eza nini? Lisumu nini mwa mwasi asali? Ngambo nini mwa mwasi? Batadi ngalapa na bamisusu bango wana kaka baanalyse bidon ezanga motu na makolo na pede oyo mosusu lisoko pota oyo. Baosilana na Mida, décor baosilana na Mida. Il faut bakanisa décor, décor abisa bapreuve oyo Bellevue apesaki poison ake kotiela. Jérémie na po abimisa biloko wana nyonso. Decor nyonso abimi, oyo azobima nyonso ya komite au niveau ya mpala, eza Bellevue acontribue ebele na vie ya Decor. Toyebi histoire ya Decor bisika abandela, oseke tokomi lokola na deka, tokomi Rwanda na RDC, ngambo ya bango ekomi Rwanda, ngambo ya na RDC. So kaka bayebi na Belgique, Belgique afuli bango, Belgique asali bango bolamu, alelobi bapanukeli Belgique. Sikoyo juste Belgique ovanda na banene presque to bakee, bango nyonso baza bafaux envers Belgique. Ezosala biso mpasi. Sikoyo biso bato mosusu esala biso mpasi. Sikoyo ye moko neti biloko mida ozobimisa na minute. Famille libota, bolobi nini? Tokata bapongi, tose sacrifie lelo, tokitisa bachaine. Nga naza d'accord, Sara, kosala ngo nga na yo moko si nayebi makambo yango. Trop c'est trop, aza nzoto, eza nzoto, eza mosuni. Mida wana alobaka Belbe aza likambo te, Belbe asali bato ebele bola, ata bango nyonso bakelamu ya Belbe ezoganga bavio yango, bavie na bango baoprogresse te. Decor akotelema kaka matina niveau oyo ozomona Jérémie ayebanaka te. Belbe abimi na moi kaka motango liloba liboso ebimaki, Nzambe apambola wana bolamu nyonso osali. Nzambe epe apambolaka deja, azopambola bango nyonso. Lelo ata baotatola mabe ya Belgique, mais lokola si babimiso liloba liboso, babiju na bateresia, bango tu babimisaki, Nzambe apambola bagabriel, Nzambe epe apambola Belgique, akopambolaka mpe nga nakomi na suka te. Nzambe akopambola mpe akosalela makambo ya minene. Bango nyonso baza na se makolo ya Belgique. Decor alekisi Decor ntina makambo ya minene modele baza kuta, aza na ye master yango. Soki ya kovanda bino bakomikete na ye, bino nyonso batadi, bamundiba, bayams, en tout cas botelema, botelema. Mposo lelo moto ya Belvi, Belvi abima mpe na mama na ye, babima Belvi 9 mois nde bango nyonso basumba bango nde mpe bolimbisaka na terme wana nde mpe Belvi mpe basumba ye, Belvi. Mida babanga makambo ya bamusicien, Mida na Ese babanga makambo ya bamusicien mpo na bamenace bakoma kokanela bango, babeta bango yango balapa. Mama, ya kokanisa te, Decor, Decor nde bamemi na justice. Decor baosilana na mila ebela, bato bafinga Decor, mwana na ye akufi, même na libala Decor bafinga Decor, tomona place Decor alenga te. Sikoyo lelo oyo makwakala ye afingi, esilana na makwakala. Makwakala yango, nga nazali nanga pour mafinga makwakala, mpo nalembi na ngai hypocrisie ya bacomédien. Ngai nasepelaki nango na mafinga makwakala. En tout cas ngai nazalaka hypocrite te, yango moi nalobela ye makwakala te, nasepelaki na ngai na mafinga makwakala. Allo? Mamu. Naza na wana mingi oloba te, nali nalobaka boye. Lekela. Awa Decor ake koyebisa Mida ke Bebi atinda ye atiela bato poison. Bacomédien, j'espère bango nyonso bayoki likambo oyo, bango nyonso bayoki. Biso tokoréagir tant que famille libota, tokosala yango na nsima. Bellevie, Bellevie, pardon, abima motema mabe te, mpo bacomédien boréagir te ndenge totikeli bino 48 heures. Decor akende koloba, akende kodénonce, ake koloba makambo wana ke eza lokuta. Soki Decor ake koloba ngo te, eke bacomédien boréagir te mpona koloba mpona Bellevue, biso famille libota soki toye koloba, bomona Bellevue mabe te, parce que Bellevue azalaka ndoki na bino nyonso. Ye moto azalaka ndoki, alingaka bino te, ye moto akabolaka bino. Lelo tokomona bafoto. Bazoba bapere wana. Likambo ndenge eza très grave, accusation eza très grave, poison, moto akufa, eke Bellevue aza meurtrière, abomaka bato, atindaka. Bellevue wapi akosala yango? Apesa biso population, tokitisa bachaine na bana wana, eza simple. Nde naoloba boye, naolenga, naoyoka mpasi. Papa Elombe, oza avocat, alors réagir. Decor aza mwana na yo. Bino baomari banani kuna, soit disant bamikolo ya théâtre, soki ndenge nini? Tikanga bakomba baomari wana, baaventurier pamba wana, moto asepelisa te. Allô, bonjour Sarah Tola. Bonjour. Bonjour Sarah Tola. Bonjour maman. Madame, moi, alongi TikTok, alongi YouTube. Oui, yaya, tozoyoka yo. Oui, pour conclure, makambo biloko loka ba décor. Yo décor. Déjà premièrement décor, Belgique moto asali na niveau ya YouTube. Kokanisa teke makiyelo oyo tozosala, ofingisa Belgique te, ofingisa nde Elombe, parce que place wana bafinga zobazoba papa, excuse. Bafinga moto abimisa oyo Elombe. Donc ozofingisa Elombe. Bon, mère, Belgique, mère ata yo moko mère. Tokombela ba niveau ndeni. Heure moko mpe faut koagir ke mère. Mère, yo neti wana obetaka États-Unis, osala ba 3 jours obunga. Avo. Sarah Tola mpona nini zoba decor anika pese decor tokoboma decor ka boye moke decor aka eloko moko moke aluka liyanji decor anani eloko te mida ete na oyo akaloka farine basali eleki mungu elongi evimba mwana mutumbo soki mwana nani wana babi tala ta baentreprise na bango nasi Belgique akangi bango ka bachaine wana. Sarah Tola aire moko no motema mabe mpe ezalaka bien, yango nanga nasepela nanga na motema mabe nao bato batia yo. Nasepela nango motema mabe, bato babangaka ye. Neti ngai. Omoni bango to babangaka ntina. Bana na nyonso balongoli bilamba bilongi nanga mpo bayebi. Eyinda kaka limwesi, eyinda kaka limwesi lero oyo obetika borna bibor o mwasi ya milito. Fo ozalaka bongo Elvis ko mare olero ozoyoka vo oyebi fani na yo mare, mais heure moko mpe mare to heure mpe ekomi mpe non si bameki biso mpe bafani tokofinga ya liso mare ya simaka moto. Je vois et je regarde mare tolembi, je vois et je regarde. Mafingo autorisé. Famille bota bafinga bango te, bacommunicateur bafinga te, bakoma osaka siko na Bellevue. C'est ça. Babanga bamida na baese mpo kofinga bango sérieusement. Saratola zobazoba duci oyo, Saratola, Saratola eza lokola zobazoba duci oyo azokaba magoda kaka mpona zwa mpasi ya kolala na Bellevue, azotia biso message afinga o salaire na makambo ya zobazoba demer. Lelo ozomona ke mwa bato moko bazotu wana parce que Bellevue n'agit pas, mais akanga bango bachaine, bayebi deja moto mabe, toyebi toyoka, toyebi deja na internet baloba soki aboye aboye tu wana, toyebi kochange te. Merci. Bamoni moto ya mabe, moto ya liboso ya mabe ayo te. Somoni bango babanga Sila parce que bayebi Sila akangisa bango bachaine, anyokola bango. Voilà. Badécor oyo tosi aboya bango, azozwa makolo na yaki. Pourquoi ofutaka bango? Bellevue agit, kanga bango bachaine mare. En plus Sarah Tola, mpo na matière kaka napesa yo, décor azotongaka wa mikolo oyo ye. Décor azotongaka kota bamida, alobi neti awa wana ye abangaka na famille libota moto bacommunicateur atembe baa te. Ah bon? Nga na jui makambo yango kote na biso bawarrior, parce que moko bacommunicateur tikitia azalaka warrior, ebimi kuna décor azolobaki kote na biso ya bangaka bato, kote na biso ya bangaka bacommunicateur. Tata Saratola, Saratola eloko te kutu. Saratola aleka émission kote na yo, Saratola. Aleka émission mpo na nga kala kala. Oui, aloba kutu yo moto kolandalandaka ye. Décor alobi kabangaka ne yo te, yo moto kolandalanda ye. Ngamu napesi yo visa ya kana ya mboko nini, ngamu napesi yo visa ya eloko nini, eloko nini ya mboko. Ya Dubai. Côte d'Ivoire. Ngamu napesa ye visa, ayelanga na ndako awa, nabengela ye bato na ngai, natinda ye na ambassade. Ngai nasi nalanda comédien mpo neti décor opianga neti nini. Hey. Abi yo moto kolandelelaki na famille libota mpona esala yo mwa world. World! Nga nayoki sango nga biti. Décor kosakana mwasi no nga sanga nanga bajete nalinga. Sarah Tola soki tembe arépondre, soki aboyi likambo arépondre. Décor moto alobaki yango. Décor en plus, décor yo na Jemilove, Jemilove apesaka nsima, yo opesa nini? Décor eloko abie na nsima eza te, déco eloko abi eza te. Jemilove ala mo bafwenge na ye. Décor nini boye? Décor tosepelisa, ozofingisa no Bellevue te, ozofingisa Elombe. Donc décor yo neti ta balobi soki bapoison boye, yo na likambo ya nima kwakala olakisa biso kozala na mongongo ejika, bima mpe na likambo oyo démentir mare. Biso bafani tokofinga, tosala boye, mais mare assume mare na minute osi mpe basaka bakotuta batuti soki mpe na minute esenga mpe tokanga bango bachaine, bakanga mare. Nga na bloqué ye na osala makambo oyo eyelanga na motu. So meme mare abengi wa bloqué na ayebisaka tola po mpe eza tokokufa mpe te, obloqué kaka. Ngai nalobaki deja ni makwakala, finga no kaka finga. Otika te. Sara Tolo, ndembo anima kokala afingaki mwa mare na biso mpe mikolo bamama bacomédien kaka boye babalukaka mikolo tu ani soko kofinga finga babato te, bacomédien boya bato te. Finga na yo, finga. Babato te. Sara Tola, so ojuka comédien moko ba surtout Omar, bakucha jete ozotia na tia liso mingi. Omar, nakoya na matière na yo, nakoya na matière na yo. Nga mpene nazana nakomi nanga kofinga bino, nakoya. Omar ozobebisa bana, toyebi te soki ofandaka na mwasi kala kibo deux fois na yo wana. Mais Sara Tola na ndenge ya mabe te, moninga na demer akenda wapi o? Hey, yaya, pardon, pitié, tobeta masola bato ya malonga mbadi, pardon, eh. Ok, d'accord, Saratola, mais te décor wana oza liyanja moke, mais alakanisaka ba chaîne wana, ba chaîne wana. Ba chaîne ekokangama soki mère apesi procuration. Allo, Allo? maman. Bonsoir, Sarah. Oui, bonsoir. Mama, likambo esali pasi. Vraiment, Nzambe azalaka bien na mambo eleka na théâtre oyo. Mama Sarah, est-ce que moyen eza te ya kofunda Mida? Na poto kuna bafundaka bato te vraiment. Bafundaka Bellevue. Mambo Mida asalaka. Il faut Bellevue alinga. Mais eza problème nini yango? Mais eloko nini yango esala make Bellevue akokaka kofunda Mida na ECT ti bakoma na point ya poison, afandi pe kaka kimia, eza ma problème nini yango Mida yango azalaka nani na poto oyo bakoka kofunda ye te? Un moto aoloba ma mambo ya bongo pe na ba preuve, vraiment bazaka na moyen ya kofunda ye te. D'accord, nalobi cauchemar vie na yo ebandi, nakosalela ata 50 000 émission, kobanga te, towana na début. Vraiment maman, en tout cas boluka solution pona Bellevue. Kimia ya Bellevue wana eza nango kitoko te. Mutu vraiment so aza na kimia ya bongo eza bien te. Ti bakokoma oyebisa mutu bato bazokufa po yo nde ozoboma bango. Mambo ebandaka kaka bongo. Oh. Na ba théâtre bana ba bakufaka, ba poison, ba poison. Seke Bellevue mutu abomaka Dadi Dikambala. Aboma sis nalandi yango bien vraiment. Est-ce que likambo babomi ekoza? Et puis ata papa Dani akokota likambo wana te. Quelque part papa Dani akende poto bakofunda Mida te. Mida na poto kombo na ye ezalaka nani? Oyo bakoki kozwa yango te. Hein? Bazokoki kombo nini? Vraiment mambo wana bakosala yango te. Sikoyo ntango Mida alobi makambo wana seke Sila moto atindi ye, puisque nyonso ezalaka kote ya famille Libota ezalaka Bellevue atindaka. Sila atindi Mida aya koloba makambo wana. Decor, decor nde abeteli Mida lisolo nde batindaka ya tia poisson. Mama, toza sikoyo tozozela reaction ya famille Libota, tozozela ya reaction ya decor. Decor abima explique biso ndenge alobaki mpona Anima Kwakal. Sikoyo tozozela decor aloba. En tout cas decor, soki oloba te yo vraiment, en tout cas osukisi bato motema. Merci mama na kati. Merci beaucoup. Nga motema esukaka nango te, nga nde motema mabe kaka nde continue. Motema na nga mabe wana soki kaka na activa yango misala esalami. Donc nga motema esukaka nango te. Ndeko oyo obengi mingi na yamba yo, sorry, zela. Zela na yamba yo ndeko. Limbisa. Abengi nga mingi mpenza. Mondiro so olekaki te. Oleki nano te. Allo? Oui, nasiste koloba te. Non, non, bazoloba nde Papa Elombe aza awa, aza avocat. Papa Elombe aza avocat, il faut ayoka makambo oyo. Il faut ayoka makambo oyo, abenga mwana ne décor. Topesi bango 48 heures. To likambo oyo bazweli yango solution te. En tout cas, biso famille libota kaka nde toyokana na live. Tozo se mobiliser, tokokangisa décor. Et puis ba jeunes na bango ya kokangisa bato, bakangi yo lelo, lobi baye kobimisa yo, tokosala yango bongo te. Tokoluka mpe bato baza likolo ya bato babimisaka bango. Tokosala yango décor, okokangama. Soki odenos, obimisi makambo to yo nde okokangisa soko Mida, oyi oboke kosamba na Mida. D'accord yaya, merci beaucoup ma chère. Allô? Allô, maman Sarah, bonjour. Bonsoir, Yaya. Yeah, bonsoir. Nalingaki na réagir. Bapene na bino. You'll never know how much I love you. Et en tout cas, Bella faut à réagir na mambo ezoleka. Oyo ekomi soni pe na mawa na souci mwa mwasi oyo asala ba comédien nini? Hein? Soki ezalaki ke ezalaki na famille libota nde moto babimisa ye makambo oyo Frida Puta ya Mida azoloba, nde olingo omona babwa nyonso ya ba comédien, Therese ya kingo lokola dendo, Bijou la reine monene lokola hippopotame, tozwi Doudou Suku aza monoko lokola ngulu azofiba ba potopoto, bango nyonso balingi ye babima ba réagir. Sikoyo mpo na Bellevue tomona ata motu moko abimaka te, ata motu moko abimaka te. Mais soki ezaka likambo asila makolo soso, mama bazu ya ba poussin nde ba comédien nyonso baobima. Mpo ani baosala bongo? Ye decor aza monoko lokola kangourou ya demeure. Bazomona makambo baosala Bella te mpenza, bazomona te. Mpo ani ba comédien baya mitema mabe boye? Mpo ani baza ba hypocrite batondeli na ba comédien, balingi baboma mwa mwasi wana mpo basepela. Mpo nini motema mabe boye ko? Eh, Congo ekomi mabe. Ye deko est-ce que aza presque Bella faut alakisa poison wana oyo Bella apesaki ake etiela tonton Jérémie soki mpe nani, soki mpe tantine Jérémie, soki mpe tantine nani wana baoloba wana. Mpo nini motema mabe boye? Soki balingi olongwa na pembe na Bella, balongwa na bango. Soki balingi olongwa succès baosala bafetaka na motu ya Bella. Bibemba mama na bango, babolo bamama na bango, bayoki bandoki, bakomeli bandoki, mitema mabe. Turo biso famille libota tokolakisa bango bamila bafinga bango, bakanisi biso tobangaka bango, tobangaka bango te. Eya nde totala motu toza na ye alingaka nde baproblème te. Duce ebemba mama na yo Mario, oyoki? Duce ebemba mama na yo, Duce ebemba mama na yo, nyama ndumba bulawa yo, nyama mobali adia na mobali sifa lokwa epemba tata na yo Duce, libola mama na yo Duce, oyoki yango? Nyama bandoki, bandoki ekomi makasi eh? Omoni kanda kote koma okende. Allo? Allo? Oui, allo. Oza na live, Sarah? Ouais. Nalingi participer à propos ya makambo ya Bellevue ndenge baosignale live. Live eza signalé. Ah ouais. Akanga bachaîne ya Mida na S de Panama. En plus, il faut akangisa décor monoko monene lokola pont maréchal. Wana nde bosiliki lelo e kando ngai nazalaka nango yango wana. Eh, Seigneur Jésus. Mo nde bosiliki bino bokasaka ngai nazalaka zoba eh? Naye natie kaka kamera na bandi osilika na bandi ofinga. Tala naokaka kanda mpona makambo ya Bellevue oyo. Live eza signalé, so mpe connexion ye.